Bandeko affaire oyoyo ya grace temo faut koluka mura aza na ye mais faut koluka ye tala pe ye wana mura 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 e mura yaka nanu likambo adire ya te yaka ndenge nini grace temo e eh, akimi akimi tolanda ye landa ye landa ye landa ye bandeko oyo akokanga ye aza na kado landa ye bandeko mura na cité du fleuve e eh, ambangu eh? eh, eh. Ah, nandimi muraka molai molai kutu te makolo milai donc na cité du fleuve yango baza kokota boye alataka bamokoto eh mura mba liboso namona yo eh. Bandeko bato ya cité du fleuve cité du, fie, du fleuve eh. Fo kotuna ba gardien ba securite Grace Temo akotaki kuna abimaki soki mpe aza na Congo akobombama kuna eh? Bandeko mura ndenge aza wana fo kotune bien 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 eh? Ata azobwaka ba jeton mais ekozala tic tac oui mpo balandela ye te ya solo bandeko mura na grace temo ah, hmm. Mbote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bebe mbote ba sainte anuarite sainte Therèse sainte Ingrid Kabongo Bandeko Mura ayebi ebele ya kosakana te ya Grace Temo na milieu oyo wana ya kotekama ya kosombama ya kobeta mpo Mura na ndenge ya logique Mura aza moto ya baniongo te aza pe escroc te pour le moment aza baya na comportement escroc te na moyibi mais faut koyeba yango bato atambolaka na bango banzele wana bayali tout d'abord oyo atekaka baza na esprit ya koshina no bamisusu baza na yango te me bakotisaka sikoyo grace temo soki akolaki mura ya trop parce que benefice ezalaki eh. Donc moto abeneficie entre bango nde na relation grace temo moto abeneficie ya trop mura mpe abeneficie me mura abeneficiaka na moto moko te wana fo kokeba naloba na bino neti boye neti yo ozali osalaka na aeroport na douane donc moto ayaka no okopela kolekisi ye biloko apie yo quelque chose donc yo ozwaka moke moke na bato to bazoleka bato wana banginda bakoma ndenge nini etali yo te modele ya mura Mura a dedouaniaka bango azwi quelque chose oyo etikali etali ye te eh, bien sûr heure moko amitungisaka na produit na ye mpo grace te mokote mosusu azala produit ya mura me mura amitungisa mingi na comportement na ye ya kote relation na mibali te comportement ya modèle ya komela oui mura yo batelaka na sante boye ya bato na yo donc sikoyo omoni tala yo mpe grace te mobisika obombami kumisa mura. Tala ba maladi combien obeli. Soki eza ba faux maladi te. Po soki eza ba faux maladi alors problème ya te. Mais soki eza ba vrai Mura abatela yo. Aza ko contrôler yo omela cortel mangusta mingi te. Oza komela yango mpe mpo na nini? Mpo na kombo. En plus avant omela yango faut omela bière. Yo guno bière mais soki okomi kuna cortel mangusta. Ntango mpe okozonga su na ndako bière. Donc guno bière eza kaka neti biso. Base na biso eza fufu. Otie mpenza beton. Balesa yo biloko nini? Olia soki biloko nini ya mokili? Beton nde ya final. Otia mbimbi fufu. Ba oyo ya loso pe beton na bango loso. Ba oyo ya makemba le beton na bango lituma. Ba oyo ya kwanga beton na bango na libumu kwanga. Sikoyo Grace Temo ye beton na ye ezalaki nango bière simple mais cortel mangusta eh bo bandeko au sérieux en tout cas Mura a déplacer te aza na Congo donc Mura ntango ayebi ba secret ebele ya Grace Temo sikoyo azoloba te entre te azobwakela Grace Temo ba jeton ya mike mike ba pique donc elakisi mpo bato bamona ayebi ata likambo moko te eh. Nzoka ayebi très très bien ayebi mpenza bien tout d'abord faut koyeba procédure escroquerie ya Grace Temo ezwi temps ndenge aza wana na Goma mpe escrokaki tomonaka bato ya Goma bakobima so babimi te ye bakufi na guerre to aza moto ya M23 mm. Ah Mura bandeko Mura cité du fleuve akotaka na bimaka boye bandeko cité du fleuve wana première fois Grace Temo atia lokolo kuna la baronne moto amema ye banda akota kuna premier jour kaka ayiba a escroquer moto wana akomisi ye moshina na ye moto wana aloba te akosola te azongani Lubumbashi apesaka rapport na la baronne la baronne mpe amela yango kaka wana azobokola kaka Grace Temo mama na bango mpe fufu elala te ata bolambi ya moto fo atuna kaka elala eh. yango wana mura fo kokanga ye kokanga ye te akende boloko te kokoma pembeni na ye kotia kaka makuta mpo mura azalaka fidèle akosakana te na kobomba ba secret mais awa ya likambo ya Miriam Mokonzi Owesh na mama leki na ye alors siko mura entre Miriam Mokonzi na Mikwax Mikwape akopona nani? Akopona mbala moko Miriam mpo azala fidèle banda Miriam akoma ya na ye na mawa mpo aza abandonne na la baronne bato tout babalukela Miriam kazaka to batiki ye babandonne me Mura ti lelo abandonna Miriam te toujours derrière Miriam Mokonzi donc awa nde problème ya grave yango Mura mpe azoteka nanu te ko yango Mura azobwaka ba jeton mpo soki ateki Grace Temo azobanga ya na kin makambo nini ekoya mpo Grace Temo akosala revanche. Ah Mura ba voyage mpo orataka ah Mura baninga baa na kin bake Brésil kende no ata Brésil ko hein? Ye moko ye moko Grace Temo azwi nzela Angola Brésil azokende na kanisa akomi Brésil hein? Nazo contacter Bresil air tout. Tout d'abord soki akomi akoleka liboso pai babwaka ngunda no mpo akofuta botel te ata aza na 50 000 soki alingi esilela ye rapide te eloko ya liboso akosala kaka akebwaka ngunda akesenga place na casa Brazil to aluki aluka ndako ya kofutela me akokende na bisika ofele nsima na yango amata ah, mura mura bima na yo mboka wana eh. bima youtube mpe yali ya kolala ozwila mbongo wapi mpo mabanga bapiere yo bavio babimaka na bato oyebani bakobimisa ngo na kasho ntango kaka obetaka na youtube osalaka sikoyo oza ya kolala alors tala yo ta yo ekiri ndika boya kolala kende noka brésil landa grace temo soki obomba sekele bombaka kuna eh. toza na mboka mundele soki omoni ngonga na yo epusani o metro ekokangama oza na possibilité uber te esengi soki kipe eleki na komivuzula Naza na mabe naza impoli naza ndoki naza songi songi naza illettre na bota bana ba kizengi. Ezali soki omoni ngonga na yo ozwi nzela okei soki oza na problème na motu moko songolo o makambo ya mbongo o makambo ya mwasi o makambo ya songolo pakala awa te. Soki kipe eleki na komivuzula. Naza na mabe naza impoli naza ndoki naza songi songi naza illettre na bota bana ba kizengi soki kipe eleki na komivuzula naza na mabe naza impoli naza ndoki naza songi songi naza illettre na bota bana ba kizengi. Ah, ah, espera, espera. Espera, vai se esconder. Osombela ku mobali no elamba te ka yo wana nalingaka mibali balata bien. Hey, ma chérie, visage sec lokola capture d'écran. Soki kipe eleki na komivuzula naza na mabe naza Ndeko na impoli ngai, totambolaka naza tokutanaka ndoki na bato. naza Nakutana songi ndeko songi moko ya mwasi. naza na tiktok mais azwi courage ya kopesanga mbote te ya osola te tokutani kaka na nzela nayebi te bandeko ya basi so tokutani na mboka bana na bana biso bana kolo lupango fo topesanaka bambote tosolaka esalaka toujours bien donc moko ya basekidor na nga mais aza na posa amoni nga na nzela mais moya apesaka mbote ate eloko moko te namoni kaka suidench na comprendre ke fo ezala moto akoyeba ngai tokos olobi ndeko Dimeve. Merci. Eh, yango wana biso bana kolo lupangu moko yeyo aza na kati ya Brésil déjà confirmé toujours ensemble. Merci bana kolo lupangu biso yeyo merci bisous bye. Soki kipe eleki na komivuzula naza na mabe naza impoli naza ndoki naza songi songi naza illettré nabota bana ba kizengi soki kipe eleki na komivuzula naza na mabe naza impoli naza ndoki naza songi songi naza illettré nabota bana ba kizengi. Que Dieu puisse te donner tout ce que ton cœur désire. Sois béni abondamment. Que cette une année de plus soit pour toi une bénédiction. Nzambe abakisela yo bambula ebele. Soki kipe eleki na komivuzula naza na mabe naza impoli naza ndoki naza songi songi naza illettré nabota bana ba kizengi. Ata nazosilisa ye omoni ye afuta kientu ela já rouba merda. Muita vergonha mesmo. Infelizmente você. Ela não tem que recebeu pagar o 500 reais. Não, não, que não, que eu não Muita Ela vergonha. deveria estar te pagando por esse. A senhora não deveria nem estar colocando esse cabelo, certo? Ele vai saber se ela não roubou de outra loja. Não, ela viu, vou Tô prender falando. ela. Fica quieta. Oi, gente, olha essa mulher, você tá vendo essa gata aqui, ela acabou de roubar cabelo. Cala a boca, meu, cala a boca. Não responde também você. Ela acabou de roubar um quilo de cabelo. Essa mulher, ela acabou de roubar um quilo de cabelo, essa mulher. Ela escondeu aqui Na no, onde na, você mora, na bunda onde dela você aqui. Mora, bora, na onde você mora. Espera aqui, ó. Ela roubou esse todo o cabelo que você tá vendo aqui. Ela acabou de Ah, bana wenge boza wapi o exauce ezwa zemi ya musicien tolobela nanu wenge sankara sente danseuse tolobela nanu wenge tolembi quartier la te okende boye kofi ozonga boye fali oh trop c'est soki kipe eleki na komivuzula naza na mabe naza impoli naza ndoki naza songisongi naza illettré nabota bana bakizengi pesanga nkombo nyonso nakozwa ocomprendre pesanga bakombo nyonso nakozwa benganga yo yo fanda na mboka moko bokutu ya nzala problème eza te oyo baninga bazokende yo okende te problème eza te mais eloko naa nango ya bien oyo nayebi ke ezalaka na motu na nga nazalaka na mboka moko boye nazala na complexe ya kokanga foto te nayebi ke partout so nakangi ocomprendre babiloko ya ngelingeli ezalaka bandako ezalaka ocomprendre ata nakangi peu importe quelle place nakokanga donc makambo eza donc naa na presse te kokende liboso olingi oloba te ke okomi oganye vie ocomprendre biso toza oyo ya biso poto yango oyo bana bango brésil toujours boya bino bato boya mais boyoka makambo bato bazoyebisa bino te par rapport ya tonton Ngora. Ça va toujours ensemble brésil bana kolo lopango Eh, ndeko na nga orate ndeko ndeko orate ah ngai eh. Ndeko orate nazoyebisa yo Eh, tokende toko bazoyebisa yo Bato mbongo baza. Soki kipe eleki na komivuzula naza na mabe naza impoli naza ndoki naza songisongi naza illettré nabota bana bakizengi soki kipe eleki na komivuzula naza na mabe naza impoli naza ndoki naza songisongi naza illettré nabota bana bakizengi soki kipe eleki na komivuzula naza na mabe naza impoli naza ndoki naza songisongi naza illettré nabota bana bakizengi soki kipe eleki na komivuzula naza na mabe naza impoli naza ndoki naza songisongi naza illettré nabota bana bakizengi Awa ovandi liboso ya porte ya ndako ya bato. Ndako na ngai ya yo, ndako ya bato, yo oza nani? Mokonzi. Yo moko oza kutu meme kombo no Kisekedi te, kombo no Kabila te, kombo no ata soda moko te. Yo bangaka Kisekedi na Kabila. Ah mais non. Bo général Kasongo. Kasongo nalongola ye. Eh! Bokanyama. Nakanga ye. Okangaka nyama. Bango nyonso. Bo colonel Elvis. Te loba kaka. Soki kipe eleki na komivuzula naza na mabe naza Mboka impoli bobanga te toujours naza ndoki ensemble na naza mode ya songisongi lopopo naza ah, ya illettré lopopo nabota bana tozala tozala bakizengi toujours toujours balobi bagarçon chic toujours chic hein. So ozalaka na poto te ozalaka na problème ya koluka place ya kokanga foto biso tolongola soni wana tala toujours balobi bagarçon propre ouais, tozotambola bamodèle ya propre toujours toujours ensemble toza ensemble toujours e bagriffe ezolatama yosakana te ah. Balobi kaka na ndenge ya brésil bana kolo lopango toujours ensemble avec vous merci ton kata bango ya lopopo soki kipe eleki na komivuzula naza na mabe naza impoli naza ndoki naza songisongi En tout cas ndeko oza na raison ya loba brésil te eza nabota poto bana te. Donc bakizengi brésil mpena eza poto te oza na raison oyebi mpo nini brésil biso toza baaméricain biso toza bato ya poto te mpo na yo poto eza france eza babelgique eza baplace oyo baneige ekweyaka mpo na yo poto ocomprendre mais biso awa bana brésil toza baaméricain ocomprendre ntango baloba baaméricain biso to baaméricain na sociale na biso kitoko esolola na bandenge na biso kozala kitoko esolola ngai mutu nakomi brésilien loka biso bato toza babrésilien so tobi toya europe toyango toyo visite mais ya teke mpo toya ofanda toyosala mpe mbongo. Toye mpe ba France, toye mpe ba Paris, toye mpe ba Londres, totambola ba pays ebele. Mais yo siko moto ozalaka na poto wana, wana ndenge nini te ya kolongwa mboka ozalaka oya Brésil? Oyebi mpo nini? Oza na makoki te. Oza na européen. Oyo européen, oza européen te moto ya ngunda. Ozela no mokanda mais biso siko bana kolo lupango ba brésilien tokobeta to kuna. Keba! Mboka elengi Brésil. Soki kipe eleki na komivuzula naza na mabe, naza impoli, naza ndoki. Galerie eza ya koyinda, eza ya koyinda. Zando bitumba ekoti, polisi aye. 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 Na zando eza ya koyinda. Zando eza ya koyinda, zando bitumba ekoti, polisi aye. Ezalaki ya somo, ya somo, makambo eyindaki, makambo eza ya koyinda na kati ya zando, na kati ya zando polisi aye, makambo eza ya somo awa. Polisi alobi ya kotika te, aye, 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 aza ya kotonda. Tonton Gloire mokonzi information, botala na kati ya zando, zando eyindi, zando eza ya koyinda, ebeba kaka, biso tokotika te na telefone kaka boye. Zando eza ya koyinda, zando eza ya ko Soki kipe eleki na komivuzula, naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songisongi, naza illettré, nabotama na bakizengi. Makambo osalaka esepelisaka nga te, okomprendre? Yo mpe na mokodokodo yo mambo osalaka esepelisaka nga te, okomprendre? To nga na yo depo obetaki ti wana rando ekosilaka te, mokodokodo omoni yo na ba couleur ya mabe olataka wana rose, orange, vert, nakotikaka yo te. Yo ndenge otika nga te, yaka kaka na butu ndenge oyaka. Mais mokodokodo tika, tika luki elongi ya Nzambe mokodokodo. Omoni yo na obimiso mpenza bo polapa mokodo moscape bato balata yango eza epoke ya kala, mais yo ti lelo continuaka. Tala moto ya ba orange na ba vert citron oyo. Omoni yo okolapa, okotia na suki ya bleu ciel, otie nanu bien to okotia penda okolapa yo ya lopopo manike manike o tonton Gloire fimbo mokolo kindingwe tagos. Ndeko na nga orate, orate ndeko, orate mobali ya bino mbongo yo baboyi yo tagos, gêné, gêné toujours jusqu'à la gare, jusqu'à la gare. Hey, si tu ne veux pas, tu descends. Hey, hey. Général. C'est lui qui est fatigué, il descend. Hey. Nous on continue. On continue. Parce que le train part jusqu'à la gare. C'est lui qui est fatigué, il descend. Oh. Mais nous on continue. Oui. Et on mange jusqu'à la fin là. La gare. Merci. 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 Ya ndeni ngai mwana mwasi moko kombo nde babengaka soki Melina so pe Gucci 4 lettres. Ndenge ezalaka 4 lettres wana bokeba pe 4 lettres wana ekeke na ndenge ya sida. Pe tina nga obanda kobeto de lelo ti lobi, obanda okima mambangu de lelo ti lobi, o comprendre ndenge moko na ya bien po tokende no bien. O comprendre soki na oyebi nde basukolaka caleçon na yo te, oye na na baluka ba mosomba na yo bazongisa wana na ndenge ya kati osalisa bato baventure. Ofinga finga na yo bato me keba na nga na kolakisa monoko eza ya kopola ndenge ya kosakana te yo. Osakana na ngai, olongola ba masta na nga bilamba na ndenge ya ba France po abatindelo mbongo yo finga bato. Petit na nga yo keba bayambe na ndenge ya Brésil okomi na ba ingratitude oloba ba faux compte osala. Osala ba faux compte mais toyebi ke eza yo petit na nga, nga na kofinga yo vis-à-vis. Nayaka na faux compte te, nayaka na compte ya solo ye na bomoto na beti yo ye na ndenge esprit na beti yo po nga naza Ishar la. O comprendre keba pena. Donc sukola na caleçon na ndenge ya bien, ozwi minu na yo obrosser bongo na sima sikoyo obeta lisolo na nga, o comprendre? Po poto nayebi yango kala, nayebi yango tongo, o comprendre? Na mwana kote mosusu te na Soki kipe eleki na komivuzula, naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songisongi, naza illettré, nabota bana ba kizengi. Ezalaka nini ntango bino boyebisaka biso bato oyo tokenda Angola te ke non, biso tolongola complexe na biso po toleka na Angola, toyebi mambo ebele na Angola. Soko complexe ya koyeba langue ya portugais ezalaka nini? Boyebaka langue yango te po nini? Ozotanga wana passeport oza angolais mais portugais ezalaka te. Siko complexe mpanza na bolongola te, oyo ezaki kozanga koyeba. Bandeko na ngai, totimba, totimba je puis toyebela makambo. Complexe mpanza il fallait bolongola ngo, lokwa bolongola ngo te, seke boza ba angolais te, boza ba congolais. Botikele biso ba complexe wana ko. Bolongola kaka mambo ebele ebele, mambo ebele wana ba complexe na ba misusu balongola mpe na ndenge ya kini. Ocomprendre wana mpenza eza mpona bino nyonso bato moto Angola oyo boza na bapasseport angolais, bolongola no complexe par rapport à langue, mpo biso bato ekende Angola to toloba portugais makasi, tokoma yango mpe mwa mingi tavasi yango ekeye yo mpona bino. Nayebisi yo boye, baninga nyonso baye mboka oyo bazobala, bazobota, bazosala mambo ebele bambongo. Yo osala eloko moko te, me mosala na yo kaka koloba mambo na nga, mosala na yo kaka kokende otonga tonga nga. Degre na kobetela wana okana na yo mikolo ya kosakana te, keba koma parent bota, ocomprendre yo moto olingi bamama baolata bilamba maputa, bamama baolakiseke baza basi, yo olakisaka toza co, olakisaka toza moto ya baje moko boye ya basi ya makolo baninga no basi. Keba, oza mpe na eloko te. Ba lesbienne ya solo solo ya qualité baza ya mbongo, bongo yo mobola lomba yo nde na obeta yo. Bandeko ya TikTok, poto eza elengi moko ya kosakana, toyebi mpo nini na Congo mpo mona mwana atangaka na mindele na ba école belge, ba école moko ya bato ya mbongo. Mais tala biso bana biso, bana biso batangaka na tala batangaka na bato ya couleur, hein? Ah, en tout cas ça va, ça va quand même. Yo tozwa mindele mpe tala ata yo moko. Nazoyebisa bino balobi poto suka makambo e ngai eh. Congo il faut école belge, ba école moko boye ya cher, ocomprendre, bacollège moko donc ya kosakana te, balycée moko ya kosakana te. Metala biso bana na mindele baosakana na bango, omona bobe mwana nga bete yo to mwa mbata nayaki artisia emosakana onyatie mpe ata likofi. Tala bana yango nde biso bayokaka lingala te, tala basusi bakoloba kaka langi ya bato bato langi ya mboka oyo. Bon, mpe ba mpe bana mboka oyo bamindele me na loposo mwindu toujours. Bitumba ezalaki somo na kati ya galerie, bitumba bapasoli bavitre na kati ya Brésil. Brésil makolo likolo, mutu na se. Brésil toujours, tokotika bino te. Totala ndenge totondisi bato na ndenge ya libanda, totala, totala, toujours nombre, toujours nombre. Bitumba na kati ya zandu, zandu ebaluki, zandu eza ya kobaluka na kati ya Brésil, ezalaki somo. Balobi lelo makofi ezobetama, lelo makambo ya kitoko ezoleka somo. Opa, ah non, somo ya trop na kati ya galerie. Balobi lelo tobundi. Papa. Somo na kati ya galerie eza ya koyinda, ya koyinda, ya koyinda toujours. Balobi polisi azosopana lokola masangu mpo bitumba elekaki makasi na kati ya galerie, ebaluki, ebaluki somo, ebaluki somo. To kipe eleki na komivuzula. Naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songisongi, naza illettré, nabota bana bakizengi. Joyeux anniversaire, ma fille. Joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Soki kipe eleki na komivuzula. Naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songisongi, naza illettré, nabota bana bakizengi. Soki kipe eleki na komivuzula. Naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songisongi, naza illettré, nabota bana bakizengi. Soki kipe eleki na komivuzula. Naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songisongi, naza illettré, nabota bana bakizengi. Omoni mobali oyo ozobenga yuma, omoni mobali ozobenga mushina, omoni mobali ozomona kisengi mpo arespectaka yo, mpo apesaka valeur ya bomwasi. Yo ozobenga ye yuma, ozobenga ye mushina. Yaya, un jour okovanda mpena boye olobi wi, nazalaki na mobali oyo azalaki korespecte nga. Po mibali ebele ya lelo kutu nde tooloba boye, akopesa valeur te, ata kabelako ebele akopesa respect te. Yaya, batela oyo oza na ye. Soki kipe eleki na komivuzula. Naza na mabe, naza impoli, Bana mai naza balobi ndoki, soki oye na mboka naza kolanda songisongi, lokolo nini baninga naza illettré, baotambolela mpo okende bien. nabota bana bakizengi. Namoni kope yango oyo biso mpe nga mpe na masala nga tolalaka te, tolamuki, tolobi totika na biso mpe kaka via komelamela te. Tolobi lelo tosali nini, toyi awa tobandi kope kaka kua sikomona yango nde nini mutu. Bagangi moto tala kuna bapassager so bamatani. Ah, il faut totala yango te, ezalaka moko de ye azokende, omoni ye oyo avoyageaka te, yango wana nzela yango tozotinda bazokende, tozomatisa mikolo oyo mpe tobi tolala lisusu te aéroport aéroport eh Ikaragua donc biso mikolo yaka totinda yo visa na maboko. Soki oza na mposa voyage, contacte Mr Puis na cette fois. Tokei Ikaragua. Bon, mwana ko lupango ayaka te aye. Bandeko na nga, bomona mpe ke mindele na mboka toza bayibaka biso banoir, banyoka biso mpe banoir mwa ndambo. Bomona na video moko eza na mondele awuti koyiba suki, ayibi kabelo. Donc yango wana mpe na tie mpo bocomprendre ke place biso mpe toza na Brésil oyo tozala mpe na mindele oyo bayaka koyiba basalon na biso baafricain, tozala mpe na mindele oyo bayaka koyiba biso. Donc bato bazoya koyiba biso. Donc ce qui veut dire ke ngelakiseke na kati ya Brésil bapatron, bapatrona baza bato bazalaka na bambongo, baza ke mindele mpe atala oyo bato baza na mboka na bango, mais baza bapatron bayaka koyiba biso. Comprendre nde bomoni na bavideo botala wana, bocomprendre ke mondele ayoyiba na mboka na ye moko propre. Donc biso toza wa mutu esalaka makasi. Brésil eza mboka kitoko, mboka ya makambo ya kosakana kutu te. Botanga bien bino bato bofingaka Brésil po bocomprendre ke biso na kati ya mboka oyo bapatron mpe bazalaka tokos. Soki kipe eleki na komivuzula, naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songisongi, naza illettré, nabota bana bakizengi. Soki kipe eleki na komivuzula, naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songisongi, naza illettré, nabota bana bakizengi. Soki kipe eleki na komivuzula, naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songisongi, naza illettré, nabota bana bakizengi. Soki kipe eleki na komivuzula, naza na mabe, naza impoli, Balesbienne ya Brésil, bino nyonso nasangisi bino bata na kobeta moko na libele, ozonga mwana mwasi yo lokola baoza mwana mobali, oza lesbienne, mosala nazwaka ya kotia baninga misapi na se makolo na kobeta mbata mpena poko nga na mwa mobali yo mwa mwasi ke bana yo ya basala lisoko. Yo ndenge ozobebisa réputation nanga, yo lesbienne, yo ndenge ozobebisa réputation nanga, ebetelo na kobetela yo okopa mpena na beti yo ntango nazongi na banda osala ma babox nde na banda obeta bato nde na obeta. Soki kipe eleki na komivuzula, naza na mabe, naza impoli. Ba bakendeke bazongaka, tokendeki tozongi, tozotambola, tolia mbongo na biso na ndenge tolingi. Balobi patron ke leader na kati ya San Paolo bazwaka kaka. Tala na bino, bino osalaka baje, bino osalaka baje. Tala auti kini Nzambe alola. Balobi bayaka kaka, balobi bazoyamba bazotala te, bazoyamba bazotala te. Toza na kati ya salon Nela Mondo mapapa, donc ya kosakana te. Koto bazozwa kaka, balobi bamobelobeli ya ndenge ya kosakana te. Tala mapapa yeyo Nela Mondo, toujours toujours ensemble. Yo ozokende te, yo ozobouge te, patron na biso yeyo cette fois mapapa oboyi osambwe. Ça se passe en bourgeoisie, en Jack Daniel. Osakani bosakani. Jack Daniel. Toujours. Toujours. Bayi bapatron. Tozomela whisky awa. Ya osakana te, bapatron baye. Nazoyebisa yo, bapatron baye babi tomela tosepela. Yo moto ya motema mabe, take tokanga monoko. Quando a gente começa a contar nas nossas potencialidades e fala 119 bilhões, a pergunta é: cadê o nosso dinheiro? Quem é que está investindo nas nossas narrativas? Porque é muito fácil uma pessoa pegar uma narrativa de favela e começar a falar de violência. Bandeko, lelo toujours nalakisa bino, bino bozoloba mpona bato awa baganyaka bambongo te. Ata yo moko mwana mwasi oka ndenge afandi na kati ya Brésil, ozoyebisa nga ke asali ya soki 8 ans aza na salon na ye. Donc bino boloba ke na Brésil moto aganyaka 1000 $ te par mois. Ebele ya mbongo oyo aza nango awa, oyo bino kutu na basi na bino no balata te, basala nango eloko moko te. Yo oyebisa makambo ya 1000 $, 1000 $ epai na ye, ça ne vaut pas la peine. Donc aza na mbongo ya ndenge akosakana te. Oyo eza salon ya Nela Mondo, bato bayebi na kati ya Brésil yango oyo. Ozo comprendre ye ndeko na ngai nanu bongo. Sikoyo bino omona 1000 $ eza eloko ya grave, eza eloko ya grave te. Yo omona bino kasa kolata ezalaka États-Unis, kolata eza place mosusu, kolata babotamaka nango, comprendre. Donc yango wana, toujours ensemble, borespecte Brésil. Oyo eza motu moko ya mbongo nalakisi bino na kati ya Brésil. Bongo ntango nalakisa bino bamisusu, donc mawa plein, donc ya ndenge ya kosakana te quoi. Bayebisa yo, tala mpe cette fois mapapa la patrona, toujours tala babote, toujours ensemble. Ndeko, kokamwa salaire ya 250 $ te. Awa na Brésil toliaka dollar te, na Brésil toliaka reais. Et puis kaka na kati ya ndenge ya Brésil. 250 dollars bakomi wana eh, bato baza na bana bato baza na basi bato bafutaka bandako bato baliaka ocomprendre mpe bato mosusu basungaka kutu ti baafrike eza na bato ebele depuis abotama na afrike akende ntshiki te eloko te me ntango aye na ndenge ya brésil awa azwi opportunité ya kosala mosala moko peu importe epuis eza na moto moko nyonso te nde aganyaka valeur ya 250 dollars bakomi wana biso toganyaka dollar te awa na brésil toganyaka reage mais eza na ndenge nini bato bavivraka donc euh, yo moto oyo outi na kati ya afrique obanda na kobwaka ngunda no na ndenge ya afrique obanda na kobwaka ngunda na bapays africain epuis ozwi ngolu ya kokende kobwaka ngunda to na paris to na peu importe quel pays ozali en tout cas ndeko respecte brésil toza bana kolo lupango toza na mayele moko to soki kipe eleki na komivuzula naza na mabe naza impoli nakoyebisa bino eloko moko bokoki na bino koboya bamboka me boboya brésil te mpo nazoyebisa yo molongo eza kotandama awa eza place oyo bato bayaka kozwa bandako mpo na kozwa kobwaka ngunda koluka place ya kofanda ntango oye brésil avant okende nicaragua bosakana na brésil te toza bana kolo lopango toujours kaka ndenge ezalaka toza na place na biso oyo tokoki kozala bato bazoya kozwa bamikanda mpo na koluka place ya kolala epuis place ya kofanda donc brésil mboka elengi mboka ekomi elengi bato bakoma koya awa ba 0 heure mpo na kozwa place ya kofanda place ya kolala ava akende états-unis d'amérique donc brésil balobi brésil nde makambo oyo eza place oyo eyambaka baimmigrant nyonso mpo na kopesa bango place ya kolala mpo na kopesa bango place ya kofanda ava babwaka ngunda brésil ekomi elengi ekomi elengi yaka na lombango okende états-unis d'amérique ikara bana kolo lupango nyonso bato babebisa na bango reputation ya kati ya mboka ya brésil mpo na bilobaloba balobi mboka ya babola mboka ya bato bazangi me bobosana ke yango nde moto epesa bino banzela bapesa bino balese ale okoma lelo mwana états-unis okoma lelo mwana canada okoma lelo mwana ya paris balobi bato nyonso baza na ngola boya mpo oyo eza nzela oyo ezomema bato états-unis ezomema bato baplace ebele elingi mpe koloba te mpo na biso baoyo totikali nde yango elingi oloba ke kimobola na biso ezokoba kaka parceke toza na mboka ya brésil te eza na ebele ya bato awa soki kipe eleki na komivuzula naza na mabe naza impoli naza ndoki naza songisongi naza illettre nabota bana bakizengi soki kipe eleki na komivuzula naza na mabe naza impoli naza ndoki naza songisongi naza illettre nabota bana bakizengi Mon frère, tu appelles une femme, elle ne décroche pas. Ne t'inquiète pas. Il y a solution pour ça. Tu l'envoies un message. As-tu reçu les 100 000 francs que je t'ai envoyés, ma chérie Et puis tu restes tranquille. Tu laisses la magie opérer. Boya bokangisa maboko na bino tozomata zandu ya koyo zandu ya koyo zandu kokasa zandu eh, yokende zandu te etalika yo toujours mwana mongano ase respectaka tokos yango ekei yo na kati ya zandu Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss jp kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss jp kiama boss de boss Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.